O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Wana nde bilei na biso ya bomoi bakopesaka biso ntongo nyonso. Yango nde ekopesaka biso makasi ya kotambola. Mpe ba programme nyonso lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Mabondeli tobosana te ndenge tolobelaka yango ntango nyonso. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete azongisi mokili na ye ya zero, elakisi ete na ebandeli awa makambo nyonso ndenge aza koyebisa biso po ete tokoka kolonga mabondeli makasi mpe misala ndenge aza kotinda biso. Botongi ya Yelusalemi mpe botongi lingomba na ye. Soki tolobi ke lingomba na ye, lelo oyo nde lizali kolobama ete mokili eza na mpasi. Ndenge mokili eza na mpasi, moto nyonso akoluka esika nini akozwela kimia. Nzokande batata na biso, Papa Kisolokele, Papa Dialunga na Papa Denge na Kuntima, batikalaki koyebisa biso kaka esika mosusu te, kaka Yelusalemi. Yango Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani atikaki koloba ete soki botongi Yelusalemi te, pasi na bino ekosila te. Yango nde Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kotinda biso totonga Yelusalemi. Botongi ya Yelusalemi ezala nga kimbanguiste, ba non kimbanguiste bakoluka esika nini Yelusalemi ezali. Esika bakowuta soki batamboli ba misusu na makolo, ezala pe na mituka, ezala pe na ba avion. Tango akokita esika esengeli, akotuna nkamba ezali wapi, pe akoluka esika Paroisse kimbanguiste ezali po apema na tango wana biso na ba paroisse soki totongi te ekozala na biso mpasi kolona pe kobokola na tango wana oyambi mopaya koluka kopesa eloko ya kolia soki oza na moyen te oyo ezali te bozali kobokola te bozali kolona te eza mpasi mpo na kolesa bapaya nyonso wana mpe kosomba ntango nyonso ezali mpasi. Malamu ndenge papa aza kotinda biso kolona mpe kobokola, toza na bamabele na biso. Na ntango wana toloni, tobokoli, mpasi ekozala te mpo na kolesa bapaya nyonso wana. Ya manso wana ndenge papa aza kotinda biso, yango ndi tosengeli tokoka kosalela. Mpe ndenge bapesi biso programme ya misala na kati ya Yelusalemi, toza na periode ya elanga construction ya Yelusalemi. Bozo komona bino moko bisika mingi ezali kosenga ne mabanga ezala ba moellon, donc mabanga ya minene, Pe ba caillasse donc mabanga ya mike mike nionso wana malamu tomipesa tango wana nzoto ezali makasi tokota na misala nionso wana po ekoka kosalisa biso. Soki omoni ete nzoto eza penza makasi te, nkamba esengeli ke tango nionso ezalaka petwa. Service d'hygiène, ba kombo ezali esika omoni salite zwa kombo po ete esika ekoma petwa. Misala nionso wana yango bazali kosenga biso na kolona pe kobokola mingi periode yango tokataka bilanga pona kolona loso, kolona manioc, masango. Tango wana yo omoni ete omesani kokata elanga, ba kapita bazali oyo bakolakisa yo, bakopesa yo machette, bakolakisa yo esika tokokata elanga, tolona masango, nguba, biloko nyonso oyo esengeli. Mpe na kobokola, toyebi ete tozali kobokola mingi bantaba, biloko nyonso, bangombe, bisika mpe wana ekosengaka bato bakende kobongisa mapango nyonso wana. Na ntango wana oyo oyebi ete mosala wana oyebi yango, oye ko se presenter, topesi na bakapita oyo bakotalaka misala nyonso wana. Mpe momesano na biso ezali ntongo nyonso tokozalaka na ntintsani ntintsani, yango nde toza kosalisa biso bosombi majoute. Sikoyo toza na periode ya elanga, soki mwa kafe to sukali eza te, pasi. Yango mpe mpo epermetaka biso po ete kosomba mwa sukali, mwa eloko ya kolia. Ndenge totie système ya 3000 francs, na 3000 francs wana ezali ete okoki $100, même $500. Tata Nzambe ye moko ayebi ndenge nini apesili yo, ndenge nini mpe ozongisili ye. Nyonso wana eza kopesa biso nde mapamboli. Bwa bwingi fyotu tuwile mukubakya bampangi zetu babingi kabawanga lingalako nsungulako mpangi zetu za kuangola kuna mbwenga ye kuna kimbele nsamu mituteleka mukumakya nthungulu kwaka a Yerusalemi votu tatomboka mu Yerusalemi ntsilu za batatu balongo voka tutungili Yerusalemi ko mphasi zetu katsileni manisako idiao mnalumbukia unu tata Simo Kimbangu Kiangani takutusunsumuna diaka mphasivo twatomboka mu Yerusalemi twatunga Yerusalemi twatunga mpe mavata meto mabetoki beni vo mission vo paroisse za betoki beni muna mutuzingilanga kadi betoki beni butukuizanga mu Yerusalemi ntangu za nkaka mu malu vo malu mayoyele tufweti sosafuluki na kituvundisila nitu katulendi kwenda munzo za bantu ko tufuti kwenda kaka muna mafokola vo maparoisse mabetoki beni muna ntangu ina vo tuna zinzo zetu muna ziparoisse sika dikala dia mpasiko mundekolo imana maonsono Papa Simo Kimbangu Kiangani kata kututumina vo twasala bisalu twatunga Yerusalemi twatunga mpe mavula mapetoki beni muna mutuzingilanga yempe twena ye fintsinsa ni konso kwa nsuka fintsinsa ni fina fina fikutusadisanga mpasivo munsumbula fisukali munsumbula mazuti emambo mamingi nsamu mina mya onsono imya tusikilisa tufokole munkumbu ase ye mwana itata mwanda wavelela. Amen.